Soki moto aza komema yo na nzela oyo yebi te, bazopesa yo ba discours yo ozali komona clair et clair. Oza pe na droit ya koyeba nani aza kokamba yo. Il faut toyeba bayo bazomibenga bokoza nini bazosala mpona Kongo. Il faut toyeba nani ezali nani tazosala nini bakongole tolandela toyeba banani nde bazoteka mboka na kuku. Awa bazola musa pepe kuna bazola lisa pepe. Les aérois m'a bête mot. Il faut tolander la bango. Tolander la bango. Banakongo tolander la bango. Et pour la moukana, combien ma bébé est pour la. On a dit sous son mot la terre, on a donné sa numéro. On a dit sous son amour la terre, ma pinaille. On a donné la première bébé. Tangoyonda, quoi, et la fois, dit qu'à bas aussi d'ailleurs. Et qu'on la moukana, combien ma bébé est pour la. Bana Congo, tolandela, tolandela bango. Petoeba nani yaza nani, pe azosala nini. Mingi lelo, bazaba intellectuel na ignorance. Soki oyokiye azosala ba analyse ya politique. Moto père Koufamiso, tanga koyoka, alobi oyo vraiment politicien ya solo solo. Nzokande azalaka nae nakati ya ignorance. Balali saye pongi ya kotelema. Moto ya boye, oyebi bato boni epa komema na bobungi. Baza ya kolala pongi ya kotelema. Mingi lelo likolo ya ignorance pe fanatisme, ti na 21e siècle, bakomisa ba parti politique na bango lokola royaume. Pe ba leader ya ba parti lokola bankumu. Nyonso roi akoloba na bango, amen. Amema bango gauche droite bakeyi. Moto akotuna ete tozo kende wapi pe pona nini. Talaka kankumu, nanya koloba. Kozanga koyeba ezali waya mobimba. Awa na resistance, je tabou ezalaka te. Toko landela, tozo landela, to landela bango. Bomona wapi libota monene. Bavandi na lopango na bango, oyo baboti batike la bango. Na bomengo nyonso. E kokoma ba voisin, na likunya na bango, pona bomengo ya fami oyo, bakoti na lopango pona konuka, koboto la bomengo ya fami oyo.
baeko pelisa moto po baboto la lopango oyo. Sikoyo moto ebandi kopela na ndako. Nzoka nde kulutu na bango azalaka ne pa bakwazi wana bakopelaka na bango bien. Aza na ye a l'aise. Ayebi na ye ke ndako na bango eza kopela moto pe bandeko na ye baza na kati. Mais sambla kaka. Baleki babeleli babeleli bamoni réaction terre. Baleki balobi non, il faut tout se défendre. Tika to telema to za bakanti na mai to boma moto oyo. Kote le makaka baleki batelemi bazwi bakanti na mai babandi ko boma moto yaya aye alobi non. Bokitisa bakanti wana botikelanga na ko boma moto oyo. Bokota na ba chambre bokende na bino olala pongi. Baleki mususu tellement bazalaki ba fanatique aveugle balobi oui toza sir na yaya ako boma moto oyo bake kolala. Ndeko tango ndako eza kopela moto moto azotinda yo okota na chambre okende na yo kolala azoluka bonheur na yo to azoluka nde malheur na yo ozolingo bima na libulu me bazonyata yo kotikala kaka na ndego kolamuka na pongi ya mabebe pe kola ozali susu mwana te oyo bakomelisa mibero ozali susu na mbula te makina yo okende kolala pongi ya mabebe ntango yo ndako eza kobika bazosinga yo ekolamuka na pongi ya mabebe pe kola ozali susu mwana te oyo bakomelisa ozali susu na mbula te makina yo okende kolala pongi ya mabebe ebona wapi patron oyo angaje mwana mosala na ndako na ye mpo asalelaka ye misala afutaka ye mbongo na ye sikoyo mpo mwana mosala asala mosala oyo ye ayelaki patron akomande sikoyo kobondela mwana mosala mpo asalela ye misala kolela mpe kobondela mwana mosala mwana mosala akoma kosala oyo ye alingi na ntango ye alingi eske patron oyo ayebi mpenza autorité aza nango na kati ya ndako na ye ke ye nde patron to amiyebi te peuple congolais yeba autorité na yo yo nde ozalaka patron na mabele wana ya congo et puis congo ezalaka propriété privée ya baprésident ya baparti politique te ndenge yo congolais okanisaka yo nde ozali kolo ndako kolo mabele balider oyo bakambaka biso bango bazali nde bana misala ya peuple entre berger na babrebi nani nde mwana mosala ya mosusu me na congo ekoma babrebi nde bakoma bana misala ya baberger peuple congolais salela autorité na yo en tant que patron moto oyo akodeside mpo abengana baokipa na congo eza nde yo peuple et non lider yo nde okozala nsima ya discours ya lider oyo ezotelemisa yo discours ya vérité oyo ekolamusa confiance na yo discours oyo ekosala ke olata kanda otelema mpo obundela mboka na yo lokola discours ya terre ya résistance papa honoré mbandanzambo mpo atumba discours na ye ya résistance elamusi mpe etelemisi peuple congolais partout bazali yo oyo oza ya kolala ya kotelema lamuka mpe zala nsima ya discours ya résistance yango nde discours oyo esengeli olanda lelo na congo tellement mpasi eleki peuple bayebi lisusu te nini basala bakoma na bango kolela secours epai ya hippolyte kanambe ye na mwasi na ye olive mpo baya kosunga peuple peuple azosala ngo mpo na nini mpo aza na kati ya ignorance bazobombela bango vérité kolobala bango ke pouvoir ya kanambe eza nde ya occupation baoyo bazomibenga balider ke babundelaka peuple bayebi na bango bavérité ya situation oyo congo eza kotraverse me babombeli peuple vérité balingi peuple wana atikala na occupation oyo aza nango lelo mpo bango baza kose retrouve ntango peuple wana aza konyongwama bazwa peuple en otage basakanaka na bango ndenge balingi bazobombela peuple bavérité oyo esengeli bayebisa bango soki bango baswi-disant lider ya baparti politique wana bayebisaki peuple vérité nde peuple alingaki jamais kozala na ignorance le contraire peuple alingaki nde alata kanda contre pouvoir wana ya baokipa kosala bango nde tosalaka na 98 mais soki bazosala yango te eza mpo na baswi-disant bapoliticien oyo baza konyata peuple azonga na libulu bango bazoyede peuple na eloko moko te mais oyo bango basepelaka nde ntango peuple azosala bafoule na bamiting oyo eza kokonserne baparti politique na bango wana nde bakomi kosala baconquérance nana asalaki plein
mawa tala ignorance pe distraction o bazo memela peuple mais likambu oyo peuple azo senga banyati yango bazo sala semblant lokola baza informete nzoka ndenyo sezo lekana mboka bayebi yango soki balobi ke baza informete na situation o ezo lekalelo na Congo alors tina nini baza ba leader bazo kamba peuple wana pomba mema bango wapi lokola ba okipa wana bayebi valeur ya Congo tala ndenge bakomi kosakana na classe politique congolaise mawasolo tolobi awa na résistance sujet tabou ezalaka te ezali likambo ya mabele ntango tozomona bandeko na biso bakongolais oyo bazo travaille na nkuku na bato oyo baza koboma mpe konyokola peuple mpe bazoluka kobotola mboka na biso tokobanga te baoyo bazali koteka mboka baza bandeko na biso toboyi te me na likambo etali mabele tokoyokela ngo soni te totobanga moto ntango bango babomisaka peuple wana mpe na nkuku bazo kolabore na pouvoir wana ya okipation oyo eye kobotola biso mboka bayokelaka peuple wana mawa te ebongo biso mpo todenonse bango tokobanga nani kaka biso toloba soki omoni ndoki belela me mpo tobelela bango ekoma probleme yango wana bandoki ya famille congo bazo kontinue misio na bango ya koteka mboka eza na bandeko na baparti politike na bango babetaka tolo balobi te babunda pendant 30 ans me na mitunaka babundisa nani soki bitumba wana ezalaka ya solo wana ezalaka biso na biso bana mboka ebongo lelo na situation oyo Congo ezo traverse nango lelo ya occupation bitumba ngo to makasi yango ezalaki kaka contre bana mboka ebongo lelo bapaya baboteli biso mboka komba yango etikala kaka ya maloba ke plus de 30 ans soi-disant tobundisaka impere moto azwaka mayele kaka ntango akoyi na mpasi lelo toye kososola ke 30 ya komba oyo bayebisaka biso butu moi nzoka nde ezalaka nango 30 ya pongi oyo bazalaki kolalisa peuple congolais ntango peuple congolais atelemaka mpo na makambo etali mboka na ye okomona kaka baopoza wana bayaka na lombango koreactive pongi wana mpo peuple atikala kaka ya kolala biso bapatriote resistant tokolala pongi wana te tozolamusa peuple na pongi oyo balalisa bango batelema mpe elongo na peuple wana tokosikola Congo tolandela tolandela bango mpe tozolandela me avant tolandela boyokana za na sentima makasi atake papa na biso depo alalisaki biso pongi lelo azoloba toza na kanda makasi toyoka papa na biso toapesa biso nzela oyo biso bapeple tozala mpasi tozosufrir toza na mposa papa na biso alobela biso ya mutuya toyoka ye to biso tobenga na munguna oyo kristofer kanambe azonga rwanda depui arasaki biso pufa na biso depuis le 28 novembre 2011 ozala mposa torekipere pufa na biso ala sentima na esengo makasi pana papa alalisa biso pongi ayebisa biso ke tokondolala makambo etali biso te ye moko kokombatre lelo papa kombatre asa sirke no victoire deja toza nango nana esengo makasi akomona esu papa alamusi biso lelo keno apibile makambo na ezala na esengo makasi kozanga koyeba eza liwa ya mobimba tolandela Lekola mukana pongi ya mabebe pekola.